Shalom, peuple de Dieu, partout où vous êtes. Tout est là un message pour expliquer que soit Nzambe ici dans la position ya autozango lelo na mokili. Nzambe azolo komo pour la circonstance où ils allaient le frapper na monde entier, mais eza une occasion aussi ya bana Nzambe bazala na bokebi parce que moment où ils ont moment où l'église a son foi ya koloba liboso ya peuple ya Nzambe na yina partager na yo eloko moke concernant le temps où tozala encore parce que lelo mokili selingani makambo ezosalama lelo tant que ce total la Bible c'est salama mpe mingi eza makambo lelo te eza makambo c'est salama okoko fungola mukanda ya Nzambe na livre ya Deutéronome okoko soit Deutéronome bisika ozali obandi kotanga Deutéronome 29 à partir ya yoko otanga mo même ata Deutéronome 29 nyonso wana ebandeli na suka mais pour l'instant biso tokozwa moi quelques versets et puis toleki dans Deutéronome 29 nazwi premier chapitre et premier verset plutôt Bible ezoloba biso que Moïse convoqua tous les Israélites et leur dit: vous avez vu tout ce que l'Éternel a fait sous vos yeux en Égypte au Pharaon, à tous ses serviteurs et à tout son pays. Et deux, les grandes épreuves que vous avez vues de vos yeux, ce miracle et ces grands prodiges. Trois, mais jusqu'aujourd'hui, l'Éternel ne vous a pas donné un cœur pour comprendre, les yeux pour voir, les oreilles pour entendre. Awa, eza na makambo ebele Nzambe alingaki kotalisa peuple na ye. Omoni Israël eza peuple oyo Nzambe yengi asali choix na ye. Eza un peuple choisi par Dieu na kati ya banation. Ezaki lipoto Nzambe alingaki. Mais lipoto wana ezaki na pensée oyo Nzambe abandaki komona va présenter image il y a solo ya Nzambe avanase na moi yango préféré qu'azwa peuple ya Israël oyebi na histoire ndenge nini Israël akende ko se retrouver en Égypte histoire wana so otali na Bible komona Israël se retrouver en Égypte ezaki na volonté ya Nzambe mais bisika onyoso balekaki na kati ya Égypte Égypte amonaki makambo ebele o Nzambe ya Israël abandaki kosala parce que Nzambe ya Israël alingaki komimonisa bana nation kaza Nzambe adirijaki mpe adirijaka mokili yango asalaki peuple wana ya Israël un échantillon ya peuple na kati ya peuple nyonso na kati na bango bamona makambo ebele ekoma eleko moko Nzambe alongoli bango na kati ya Égypte mpe amema bango na destinée oyo ekokai kozala malamu po baprésente une nation oyo ezoreprésente image ya Nzambe na se yango monaki ke Nzambe ebongaki alongola bango na kati ya Égypte mpe amema bango na désert bipai ya koprépare bango apesa bango esika oyo ezalaki malamu mpo image ya Nzambe etambola mais dommage Israël oyo bayebaki lolenge bakotaki na Égypte ezalaki na nzela ya Joseph le bakotaki bakomaki ebele bakomaki mpe makasi parce que bazalaki na loboko ya Nzambe Israël ezalaki peuple oyo ya moko ya papa na bango Abraham na nzela ya Isaac mpe Jacob c'est-à-dire na nzela ya Joseph nde bato wana bake kose retrouve na kati ya Égypte ti ndenge Nzambe abimisaki bango mais pas ces années tango bango bakotaki bazalaki na Nzambe moko oyo asinyaki na bango alliance Nzambe alobaki akotambola na bango
nzambe alobaki akozala na bango, nzambe alobaki akomimonisa na bango na bamoma nyonso ya pasi to esengo kozala nzambe na bango. Mais Israël wana babosani nzambe ya bakoko na bango, malgré bamedite ya miracle ya makambo makasi oyo nzambe asalaki na nzela ya Moïse. Israël ebwakaki nzambe, donc ekomaki pasi. Israël ekomaki kotraverse bamoma ya makasi. Pona nini? Parce que batiki nzambe oyo nzambe abengaki bango, oyo abengaki bapapa na bango, oyo bango bandimelaki. Mais et pourtant alliance oyo nzambe asalaki na Israël ezalaki kaka na bato bazalaki présenté, ezalaki même na bano bango bakobotama, bano bakoya génération ya Israélite oyo bazalaki libanda tout autour ya bapays voisins oyo bakoki kozonga na mboka na bango, baza mpe na kati ya se alliance wana nzambe asalaki na Israël. Mais awa ezalaki makasi parce que ndaba mboka nyonso nzambe bandaki kolekisa bango, amonisaki monene na ye na banzambe oyo ya bapaya, parce que na pembeni bakutaki banzambe ya bapaya oyo bandaki kosalela banzambe bapaya bazoso lokola baor, bamabaya, banzete, baargent oyo bandaki kofabrike banzambe ya bikeko. Bandaki kozala pasi, nzambe ekoavertir na peuple wana, avertir na peuple wana soko otangi à partir à verset 15. Obati okite na se, obandi komona siko ndenge nzamba bandi koyebisa bango. Alobi ke ndenge ozotala bamboko eza pembeni banzambe na bango, bango badoraka banzambe différent no bilo badoraka. Mais mutu moko te na kati na bino na tribu ya Israël ezala mwasi ezala mobali ezala mwana alanda banzambe na bango po asalela bango. Donc okoki kolanda banzambe bapaya te. Ezaki eloko oyo nzambe accomplir alliance na Israël ebongaki Israël etambola na baprincipe ya nzambe. Mais dorénavant eya kosala pasi Israël batiki nzambe wana bakei kosambela banzambe bapaya. Ti ntango bazosambela nzambe bapaya ezaki mawa parce que ezaki lokola bato babandone alliance na nzambe, bato baboyi alliance na nzambe, babuki alliance na nzambe. Biloko wana epesaki pasi epi nzambe adetourne bango. Bien-aimé, lelo oyo toza na pasi moko parce que bato babosani alliance oyo nzambe asali na biso lelo tozobengama bana ya nzambe. Tokoki kobengama bana ya nzambe te en réalité. Soki lelo tobengami bana ya nzambe ezali na nzela ya alliance. Alliance moko esalamaki mpe leleko na biso yango esalaki biso mpe tobengama bana ya nzambe. Tozaki bana ya nzambe te parce que nzambe en réalité amonaki Israël lokola une nation nde akomisaki bango peuple na ye. Soko tangi je crois nazongi muke na verset 13 Bible ezolobaki ce n'est pas avec vous celle que j'ai conclu cette alliance. Cette alliance contractée avec seulement, mais c'est avec ceux qui sont ici parmi nous, présents aujourd'hui devant l'Éternel, notre Dieu, et avec ceux qui ne sont pas ici parmi nous aujourd'hui. Alliance ensemble, salaki là-bas na Israël. Ezalaki à Israël, oyo babotami na tangwana te, ezalaki na oyo bakobotama. Bakobotama makambo nzambe alobaki na bango. Ebongaki esalama ndenge wana ke bana na bango bagénération nyonso koya batosa nzambe ya Abraham, Isaac, Jacob parce que nzambe asalaki alliance na bakoko na bango. Ntango nyonso bango bakozala bien na nzambe bakorespecte alliance na nzambe, nzambe akozala na bango. Mais ntango bakotika nzambe bake koembrase banzambe bapaya, nzambe akoserite contre bango mpe akokotisa maladi, akokotisa baproblème ya makasi oyo koya na kati na bango ekozala ke bamakambo moko ya pasi. Omoni ntango Israël ekobwaka nzambe, ntango baye kotika ye na verset 20 balobi boye. Et dans le verset 21, la génération à venir, vos enfants qui naîtront après vous à l'étranger, qui viendront d'un pays lointain, verront les fléaux et les maladies dont l'Éternel aura frappé ces pays. Donc,
ezaki makabusi nzamba alobaki tango meme bana na bino bakoya bakotika ngai na alliance oyo ngai nasali na bino bakotambola bakokende koluka banzamba bapaya batiango na motuke nzambe akosilika nzambe akoflamme makasi akotomboka mpe akobebisa alliance wana mpona nini parce que ngai nasali na bino alliance ya nzambe moko bokoki kokende omona banzambe mosusu te eza pasi parce que lelo oyo bato bazobengama Israël spirituel mais Israël ako bengama peuple ya nzambe soki asali kaka alliance na nzambe peuple bazalaki peuple ya nzambe par l'alliance oyo nzambe asalaki na bango na verset 23 balobi que ils diront avec toutes les nations pourquoi l'Éternel a-t-il traité ces pays ainsi? Pourquoi cette ardente, cette grande colère? Pona nini Nzambe a traité libota oyo bongo? Pona nini Nzambe asiliki na kanda ya makasi? Na 24 babi on répondra c'est parce qu'ils ont abandonné l'alliance contractée avec eux par l'Éternel et Dieu de leurs ancêtres. Donc ils ont dit pona nini parce que batiki ba abandonné Nzambe ya alliance oyo asalaki na peuple na ye. Lelo oyo biso tozobengaka bana Nzambe tozala na problème oyo Israël asalaki nango. Tobengami bana Nzambe, je crois eza na moyen moko oyo tobengami bana Nzambe eza na nzela ya makila ya Yesu Kristo. Soko otangi na mukanda ya Matthieu autant dans le Matthieu, je crois, Matthieu 26, la 28, Jésus a dit que makamwe balé. Quand on a parlé, on a disciple pour makaba cette scène. Jésus a dit que makamwe balé. À la question dans cette scène, azolia li par le kola nzoto naye. Jésus a dit que la makila, le kola elembo ya et la somme de la ville le col de bois makila na ye nyonso ezaki ba alliance oyo Jésus abandé pour ça là ba oyo nyonso ba kondimela ye alors biboye tous la 28 car ceci est mon sang le sang de la nouvelle alliance qui est versé pour beaucoup pour le pardon de péché. Israël oyo lelo Moïse ayaki pour sauver le peuple israélite. Jésus est venu comme le sauveur de l'humanité. Mais Moïse azalaki pour sauver le peuple israélite. Mais biso différence ezali na grand Moïse na biso Jésus o aye pour sauver l'humanité mobimba kikola lisumu. Mutu nyonso ya yebi ka sumuki ebana nzambe. Eza lokola mutu a traité nzambe na alliance ya nzambe te. Aboyi koyokana na nzambe na nzela ya makila na ye apoyi koyokana na nzambe na nzela ya lipa oyo ezali nzoto na ye donc apoyi liloba nzambe aboyi le sang qui a été versé à la croix donc l'alliance wana ekatani ntango alliance ekatani il faut mutu atya na motoke ekosisite kanda ya nzambe lelo alliance ekatani mpona nini mokili ekei koembrase banzambe mosusu mokili embrase banzambe bapaya mokili bali kosala makambo nzambe alingi yango te okomona basi baza kobala na bango na bango mibali bango na bango bato na banyama makambo mabe ezosala na mokili nyonso wana ekosisite kanda ya nzambe nyonso wana ekosisite la honneur de Dieu lelo tozokutana na baproblème oyo eza le même makambo esalami na ntango Israël ebwakaki nzambe nzambe apesaki bango mokongo bafrapaki bango na maladie oyo totika koloba mingi ke ezali satana mabe ntango eza na mokili bato fo bazongela nzambe bato bayebaki alliance ya nzambe banéglige yango le sang oyo Jésus asopaki na Golgotha ekokokende pamba te makila wana ezalaki mpona nouvelle alliance ezalaki mpona kotalisa biso tokoti na kati ya alliance mosusu ya sika parce que l'alliance ya liboso ezaki alliance ezaki respecté te nzambe na bolingo na ye ayekopesa biso Yesu na nzela ya Yesu mpo tosala alliance mosusu ya sika
na alliance wana nde kosala ke tobenga bana nzambe. Mais soki lelo bato bazobenga bana nzambe, mais lelo bazoka koembrasser banzambe bapaya, kokende kosimba babikeko, ba église lelo eperte nature na we kozala église na bato lelo ba société lelo bazokende kovivre ba réalité pour sala musala, il faut kota ba science occulte ba makambo mabe belé. Donc nyonso wana eza pasi ya ngoni kosala ke biso lokola bana nzambe to comprendre que tant oyo tozala ngo eza tant oyo ezosala biso ba défaut ya makasi, parce que lelo soki bato bayebi ke nzambe aza moko, c'est que nzambe na alliance nzambe atraité na peuple na ye. Tant que nzambe akotraité alliance na peuple na ye, nzambe akorespecte alliance. Nzambe apesi valeur makasi na alliance atraité na Golgotha. Bible ezoloba biso alliance wana ezali alliance oyo moto akoki koviole yango lisusu te. Alliance oyo ezala ta nani moto akoki koya na mokili te alongola alliance oyo ye akendeki kosala na ngomba Golgotha. Tala yango na verset 7 ya Hébreu, au côté na verset 20, Bible ezoloba cela ne s'est pas fait sans prestation des serments. Donc, eloko wana esali alliance oyo biso de l'autre côté alliance ya Nzambe, eza alliance oyo mutu asali yango te. Nzambe nde asali alliance na peuple na ye pour garder unité ya ye na Nzambe na bana na ye par l'esprit. Na Hébreu 13, Soko tali na Hébreu 13, je crois dans verset verset 20. La verset 20 de la Bible, le Dieu de paix a ramené d'entre les morts notre Seigneur Jésus, devenu le grand pasteur des brebis grâce au sang d'une alliance éternelle. Donc, alliance et c'est salami, Zamba ou soit alliance, mais alliance est déjà négligée. Il ne faut pas penser que Zambé a proposé mon qualité, Zambé a commencé à se campoter pour l'année pour assoba qui makila naï. Makila sopi mbala moko. Pas soit na samana qui mbala moko. Azo prévenir l'église. Azo prévenir le peuple naï. Tant que ma belle zali, il faut pas zonga, bali na ma belle, na bango ba na nzambe, ba zongi sa oyoka na bango na nzambe, ba kanisa musala o yeso sala kina nzele kulusu, makila we tanga kindeza makila oyo kokiko sikola biso, ezo kisa biso liboso na nzambe. Makambo yo nyoso tozolela mokile ndingai na ba corona virus, eleki yesu na makasite. Alliance ya yesu oyo esalamaki na Golgotha eza na makoki ya kozongisa biso na nzambe. Tala mayele ya bato ndenge soki minganga mayele eza yesu te, basava mayele eza te, nana okoka makambo oyo soki ezali yesu te. Tozongela nzambe, totika mabe, topusana pai na ye, tolela masumu, tobondela mpona mboka na biso kimia ekokota mpe makambo nyonso ekozonga malamu. Elingi koloba teke soki kimia ekoti mabe ezo ekoki kozonga na mokili te. Nyonso wana ezali bilembo oyo eza koparle biso na ntango ya suka. Nakoki mpe kotire intention na biso basali na nzambe. Na Matthieu, na mokanda ya Matthieu 24, bisika Jésus akendaki kolobela badisciple na ye na makambo concerne le retour ya Yesu Kristo. Abandaki koyebisa bango les signes de la fin et le retour de Jésus. Biso basala nzambe toyebake tozwisi ko musala ya ko prévenir peuple ya nzambe koyebisa bango ke temps ekoki. Retour ya Yesu Kristo ezali na basi o Jésus asiapesaki. Jésus alobelaki ba disciple na ye ezalaki na kati ya temple te mais ezalaki en privé. Tango na Matthieu 28 verset 3 au moment que Jésus a béni ba disciple en privé tango bazotuna ye retour ya Jésus ekozala ndenge nini et puis basini nini oyo ekosalama basini tozomona ezolakisaki tokomi déjà na tango ya suka. Le peuple de Dieu, soyez prudents, bisika yozali
kofanda na ndako te kokanisa ke mopepe koleka bongo me yo bondela bisiko ozali zongela nzambe po ete nzambe bazongela yo elonga ekozala na ngambo na ye nzambe ya lona abambola biso.